Bonjour Balandia Télé 24 Life. Ngai wa bino commandant Anderson, nae lisusu liboso na bino tobeta lisolo ya Congo. En fait, nae awa na loba na pesa précision na makambo o na loba ki la fois passé. Bande ko musu ba benga ngai ba misusu pe balanda ki image awa to loba ka vérité na makambo o etali mboka na biso Congo. Boko mona ke ba de belé baza ko sala ba vidéo ya lokuta de o ya ko etre ba tunelo ko mokote. Vidéo etondi na ba sentiment, vidéo o etondi na tricherie na kati. Ngai na yebisaki bino ke non, nazalaki contre makambo oyo Élisée alobaki na pasteur, prophète, Onésime na maman Olangi bakende kosenga pardon. Bato bachaki tembe, bamisu bakanisaki na lobai malamu te, mais bato bango moko convaincu, bavandi, bamoni mutu oyo azali mukuna, oyo bino obenga évêque, nga na bana obenga mutu super pasteur te, évêque te, mukuna sali vidéo. Aza koloba ke non a sepeli ndenge bakangi Onésime 5 ans bakangi 7 ans 10 ans et kozala malamu mingi et kozala éducation pour na ye mais ngai na zola kisa bantu ke non soki ya solo muko nazali mutu na nzambe tango Onésime abimi na prison aye kolekana batu wana babeti babuki bakiti pa na ye soki ya solo azali mutu na nzambe mbela benge ba journaliste ali non botala makambo Onésime asali ngai etant ke mutu na nzambe nalimbisi ye. Est-ce que bandeko mon intérêt que non tu dois te comprendre que ya solo azali mutu na nzambe mais bino muto bozo kan sakazali mutu na nzambe azui azolo ba terme na ye alobi que non kanya makoi kuna bakoi na ye et puis salinga pasi ko vanda kotala mutu lokola mukuna mukolo lokola ye azako loba que non Onésime asengi liberté provisoire atia maboko ba tomoni misapi maboko mi balalo bi zéro bako pesa liberté provisoire te bandeko boye bisangai bino batu na nzambe bokomi leloyo Oya kangisi oyo, oya kangisi oyo, ozako sepela, keno bakanga muninga. Nenge moko pe awa na Afrique du Sud ovani to moni, Élisée ozako sepela, nenge bakangi babe masumbu, alobi alakisaki musapi, alobi bakanga ye siko bakangi ye. Donc bino, baswa disant batu na nzambe, bozako sepela, na makambu ya mabe, oza komela batu. Nani ako tchala nga susu tembe, nani ako kontredire nga elisusu, parce que lelo bino nyonso moni yango, mukuna aza très content ki bakangi Onésime asengi liberté pour vous voir baboy ko pesa ye boye bisangai est-ce que soki mukuna sala ka vidéo abenga ba journaliste alo bake non botala Onésime abuy ayena batu awa babeti batu babuki biloko awa ngai na lobi bomoni yango me na limbisi ye est-ce que rien ko sala preuve te pona batu na nzambe mais bandeko tant oza koloba oh ne touchez pas mes wins ne touchez pas mes wins ba wins oyo bavandi baza ko sala fête baza koloba oza komona mutu asali ekobo mutu aza milo mutu na nzambe aza kotambola zumwasi ya batu aza kosepela beti tolo alobi ke na zumwasi wana na lingie pe na kolingae pe na kosikala kolingae mais à ma grande surprise na vandi na monie aza koloba ke non bandimi église na ngai ba soutenir na makambo oyo vraiment bino bandimi soit disant pasteur nayo azumwa si abatu batu ba sepelite mais bino boza ko continuer ko soutenir ye parce que boza ba fanatique naye est-ce que nzambe aza ko senga biso to sala ba biloko ndengo na Paul alobi soyez mes imitateurs comme moi je suis imitateur de Christ c'est que bino ba ndimi na bino ba dirigeant na bino baza ko imiter Christ te baza ko tambola ko bunga nzambe baza ko tambola na mabe mais baza très content que non bino bandimi boza continuer ko soutenir bango alors siko bo yebisa nga ndenge nini tant to lo babo bo lobi na yebisa bino toujours que non makambo na bango basala ka panga pamba na kota ka ngote na sala la bango vidéo te mususu sala ya vidéo en Afrique du Sud alobi que non tango munka mbazala ki na vion na Lumumba nde asala ki non atobola Lumumba misu na contredire yete eza makambo esala maka avant biso tozala ba précision na ngote mais batu oyo bazala ka na makambo na bayebi que non munka mbazala na kata vion balo solo la tango ba solo la Lumumba déjà mis sur la soute, ayoki Jonas na mungongo. Alobi na yeke non Jonas. Na yon neko nango zali azoni mabe no bomangai. Mais ye alobi ke non Jonas mta bomaki munga bomaki Lumumba misu. Ngai na contredire yete. Eza makambo eleka fan biso. Mais ngai ne na yebeli yango ezala ke non Lumumba ayoka ki Jonas mungamba na mungongo. Tango to koloba awa obo lobi. Donc na zala te pona loba makambo na ye mais tango aza kobeta mabe, tango aza koloba mabe, yango nazongisa ke na nzela. Donc vous serez tout à fait d'accord avec moi que non, basali ya nzambe na biso ya lukuta. Basali ya nzambe na biso ya lukuta. Basali ya nzambe na biso ya lukuta. Na lobi yango pe na bandeli yango, ne sommes pas des serviteurs de Dieu. Nzambe asatika bango,
Nenge Patrice ngoy musuka loba ke no ozangana kutu suna nzambe te nzamba satika okala otirera je ngai donc esa makambu ya solo bande ko comprendre ke no tant toza ko loba makambu bino bozoka nseke tozo kosela batu makambu botala lelo oyo kote oyo muko na suki mutu na nzambe aza ko sepela journaliste kutu tuna le bitango bakangi onezim wana ose frotter maboko sepeli akimaki yango mais ngai na ebiti bino toujours que non onezim na sala loba ne deja na vidéo liboso bakangaye batikaye bakangaye basikaye problème ezalité mais moku na kobosana akoya a na South Africa esika wapi to lakake payback tokofutisa ke masumu wana ndenge na lobaki o eza jobour tokobanga eloko moko te tozape kobanga mutu moko te batu nyonso o bazalaki bakansa ke non na kosela ye moku na makambu tala bango ye lelo basuki moku na ye moko na vidéo lobi yango ndenge moko toza komona ba moins sérieux mususu bavande na poto soit disant ba bishop ba trishop ba bishop nga sana bana kobenga sumu tuna kombo ya bishop te na kobenga bango na kombo na bango o azali Francisca de mazali Francisca dima o azali chatumba l'impidique na kobenga na kombo na ye batu o bazako tambola na kobanga nzambe te to bimisa bango na poisa bokola na ye Nasi bo uchi kola nae lelo alobi abimine na komba aza ko féliciter Zakari Bababaswe. Donc bota la place oyo ngana bango to kuta na raté. Batu oyo azanga position lelo azali na ngambu ya mbisi lobi akomi na ngambu ya nyamazamba. Osala ki video o critiquer Zakari Bababaswe. Lelo oyo okomi okumi sa Zakari po bimine na komba. Oyebi sibiso ke non ba combattant ba sala ka ba fête pendant que la na bande ko musu ya basi na mabar. C'est bien. Les lois ne sont pas comme les bandes à combat. Mais, courage, pour continuer à faire des choses, parti politique Nabino à Lukuta, pour s'engager trois aventuriers, pour s'aller parti politique Nabino, et comme il y a en qualité de quoi? En qualité de quoi? Qualité à Nini. Qualité à Nini. Chalibaya, on a stade total sur le Boya, on a là. Un aventurier tout fait, pour faire des choses, il y a un aventurier, pour s'aller se couvrir, pour s'aller à Batou, pour s'aller à Batou Moussous. Musu azali awa asala raté boko mituna te kasala raté ya ngenge nini pasteur moko tati ko pesa confiance a pesa cher raté ya parce que azana immoralité na munoko nae siko ali ya ngenge nini akoma sa père boko mituna te demandia batu o bazala ko senga batu basinela ba mbongo basinela ba biloko de façon que baya kala lelo bazanga ba position soki obengi ya apocalypse bela le sénateur des États-Unis dégâts matériels à lui mikolo et sous dégâts matériels té de komi siko yo catastrophe soko bengi ya beko tinelo mbongo ozi yo ko filmer ndaku na ye na États-Unis oye nango olakisi batu awa mais soki Moïse apesi yo mbongo o wabi sa tete Moïse apesi nga mbongo o komi ko défendre Moïse boti ko lakisa bandako Moïse ezali malamu té vraiment bandeko na zebi si bino toujours que non ngai musala na ngai na koma na za ko mener na Congo toza ta vérité so muta lobi vérité té to rozongise na nzela batika o endormir bino batika o le bino masola lukuta Masolo ya mama Lumumba a porté plainte à Nino Kote Angote. Parce que les gens ont dit que Lumumba a commis une lettre. Il a dit que non, il a démenti ma camionne sur la lingue de ma camionne. Parce que tu as dit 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 que tu as il y a tribalisme qui vous était là, à qui nous coûte un mois c'est le Lumumba, pas mais alors il y a eu le quoi dans ma baie, entre temps on a eu Lisette Lumumba, on a eu une école Lumumba, basan on a malam, Richard Lumumba, ils sont là, basan a combat, bah il y a eu que non, oh tous en poste là on a Congo les deux alliés n'étaient, oh tous en poste là on a Congo les deux alliés bimisa, bah Rwanda Libanda, vraiment bandeko, on a eu que Bosepeli n'a pas précision n'a pas si, parce que mutu oh union ça zala qui est le roi que non, oh t'es, mukou na coûte un roi qui t'es Bamonie, Mukuna Lobby, Mukuna Sepeli, Narokanga Mayonezim pour la deuxième, troisième fois. Donc il est très content avec ça. A Sepeli, à se frotter les mains. A Lobby zéro. Bota la vraiment langage à Mutuanzambe. A Bi zéro. A 5 libertés provisoires, zéro. Baropé ça a été. Baropé sa liberté provisoire, t'es. Yo zaro bénéficier dans mon anine. Batu ou basa mela néglise na yo. Baro bénéficier dans mon anine. Tu as un moukila. Tinabino bote abiso le sali. Est-ce que Makamu ou Ozaro Sala, Ezako aide Batu Bazo Sali na Makambuana? Vraiment bandeko, vous serez tout à fait d'accord nangai que non, ba pasteur nabiso, ba bosani sali, ba pasteur nabiso, ba bosani nzela, ya rote abiso nzela nzambe to tika masum to kenala lola, mais ba pasteur nabiso, ba komi wela biso avantir, ba komi wela biso masolo na bango pamba pamba, muto sali ekobo, azako kosa ba to kenon, na vandaki, na bombaki. Bondi melangai, muku na mwasi na yona zali awa.
ministère affaires étrangères pour extendre mon mandat mukolomoko so yupe a chetembe na kozoya na caméra cachée paparazzi na osala ngo bo mona yena bana ak no so mukanda donc bandeko. Vous serez tout à fait d'accord avec moi que non, désormais, ce que vous avez dit sur le la télévision, c'est que vous avez dit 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 que ça nous aide en rien. Tout ça me l'a biso batu o to milo bagenon batu na nzambe to sa me l'a batu bazwa pardon nzambe qui était la bango bata mona robanga nzambe vraiment merci beaucoup bandeko voli mozali koya na rochela bino vérité ya batu o basala mouvement na bango wana o ba komba politicien oyo balie mbongo ya Moïse Katumbi batu oyo basali bloc moko boye balie ba komba politicien merci beaucoup mais ngana ebike no bayaka na komba et ça va tremplin na bango marche pied batamula sima mikonga batu baye bana comme ça ça parti politique et ça problème mon côté toza na bango lumbe lumbe moete moete ngana ebisa ka bino toujours na salaka après vidéo na kende musala dona za lelo na bango na mutute muta bango sanga za lite nyuka moko boya lelo na jobura ko bango sabiso te biso to bana jobura kala to ebi jobura ne tambolaka to sala rapet de na mutuki na biso des voleurs des aventuriers ba ko lengi sabiso te ingeta ingeta ingeta.